Bonjour, bonsoir, ça dépose de les vidéos. Et ça, il y a bien maman Nadège. Et donc, maman Nadège, il y a une sala sauce au babengi, il y a dongo dongo. Donc, il y a bien comme il y a vite fait. Dongo dongo, il y a bien et fait bien en zoto. Et puis, il y a misala. Ebele na kati ya nzoto. Donc ba mama fo bosalela ka ba papa dongo dongo ezalaka bien bolambela ba papa dongo dongo par semaine olambela ngo ata 3 ou bien 4 fois. Donc eza déjà c'est bon pour na nzoto. Dongo dongo eza eloko moko vraiment tokos. Mama bozanga kate kolambela ka dongo dongo lelo dongo dongo na ngai na kosala yango ya zei na kosala yango pa ya zei te. Donc lelo eza ya zei te, lelo nazosala ya zei pourquoi po zei ezali bien po na santé, surtout po na ba papa eza penza bilei moko kitoko makasi. Na dongo dongo na ngai ese na yango bepise ebele te, naza na aubergine oyo ya pembe, naza na dongo dongo na ngai, naza na un peu ndembi na ngai ya kote, naza na mwa tomate na ngai ya mbuma, pilipili, ail, feuille laurier, donc oignon, et puis awa bomoni mbisi na ngai ya sika oyo penza ya sika. Donc mungusu na ngai yango eza ya sika. Awa bomoni bepisi na ngai na utiliser yango ebele te, naza na mungwa, naza na nutmeg babe muscade, et puis mafuta na ngai ya olive. Donc ça dépend oza na olive ou bien oza na huile kaka normal ou bien huile végétable pe eza bien. Donc lelo eza sauce ya dongo dongo. Ba mama mingi bolambaka différent, mama Nadège pe aye alakisa bino ndeni okoki osalela dongo dongo na oyo po pesa papa elengi. Balobi bokoto oyo eza bilei ya bapapa oyo penda repas oyo mpona bapapa bolandanga na bokebi salango vraiment boye. Papa akosepela ebongisaka bapapa mokongo, epetaka ebele na kati ya nzoto. Donc bo mama kozanga ka iloko te, par semaine lambelaka papa dongo dongo eza biloko moko ya bien. Donc bo mona sikoyo na minute oyo nazozwa mbisi na nga ndenge ezaka bongo. Nalinga suko tia mbisi na mai te ovandisa ngo na frigo po elongolaka goût ya mbisi. Nakolakisa bino ndenge ni technique ndenge ninga nasalelaka mbisi na nga. Nakozwa mbisi na nga nazopase mbisi na nga. Après ko passe mbisi na ngai nazotia ngo na kati ya nzungu, nazotokisa ngo mbala moko. Tango nakotokisa ngo nazwi yango directement nakotia ngo na kati ya dongo dongo na nga. Donc à suivre, bozala connecté, branché sur notre YouTube Nadège Mboma Official TV po bozanga ka ba refaire boete. Donc ba mama bosalela ba papa dongo dongo eza vraiment biloko moko tokos, et puis esalaka musala ebele. Pourquoi nayebi bino repas oyo bolingaka nayebi ke ba dongo dongo mingi tosalaka mingi ya kokauka, mais mpona ba papa bolukaka kosalela bango oyo ezaka penda zei wana. Mpona nini bandeko na biso ba nigérienne balingaka dongo dongo ya ezalaka zei mpona nini? Po bayebi eloko nini esalaka na nzoto ba papa. Donc mama Nadège ayeli no système oyo bolanda na bokebi po opesa papa atonda kotonda mukongo ezala bopikiliki bokundu wa nzoto waye. Oyo sikoyo ezali da mbisi nde na panzi na vi oyo eza basalite. Donc nalongoli kaka technique maka misuni kaka ya pamba na longoli. Donc mikuwa nango nyonso na bwaki, et puis misuni na kaka ya ngai yango yo
mbisi yango oyo natie aponika ba misuni kaka yango nazotokisa yango sikoyo nazotia yango boye na mai nazotia mai boye apres natia yango boye nazotia yango sikoyo na moto naotia mwa mungwa etoka ti ekobela. Donc oyo nyonso etangami awa ezali mbisi na mbisi. Nalingana nanga baposo wana te naponika misuni nango naotia yango etoka bomona ndenge evimba ke mata penza bomona misuni ke mata. Après naotia mungwa natokisi yango. Après otokisa bomona ndenge na kosalela yango na dongo na biso babengi gombo. Donc à suivre tanda mbisi nso yango wana ezotoka. Donc bomona ndenge ezovimba awa natie nzungu na ngai na moto. Nzungu na ngai natie na moto nazotia huile. Nakoza mafuta na biso nazotia huile na kati. Mafuta pe mingi te, donc mafuta nanga na moto etoka. Pardon, bakalingama mafuta na ngai yango natie na moto pour la tanda. Pour la tanda awa pe na kati matungulu na ngai. Na kati matungulu na ngai, na kati ndembi na ai na ngai nazokata yango. Nazozwa yango na kotuta yango. Nazotuta yango na tomate na ngai pe nazokata pe na sikoyo nazokata dongo na ngai. Donc bomonaki ndenge na bandaki osokoli dongo bien ezobanda kokata yango bon kata yango nyonso ti ekosila. Pour osokola dongo bien pour ezala na zelo te et puis ezala na saleté te. Pour la tanda mbisi na biso ezala kotoka. Mbisi wakauka na tezo toka kuna pe dersi na kataki deja befice nanga. Tomate nanga ya mbuma, ai, kitungulu et puis na ndenge. Na kati yango deja bongo bomo liboka nanga ezala na pembe. Yango na kotuta ba ingrédients na nyonso. Na kotuta yango ekoma pâte. Après yango nde na kotia yango na kati ya nzungu na ngai nataki na moto. Donc natie na huile deja nazozia mafuta ebela ebongo bokomona ndenge biloko na biso ekobima. Donc voilà, ya biloko moko eumelaka te, ya biloko moko ezalaka nango vraiment facile. Donc osali boye papa akosepela. Bomoni ndenge nasali na kati dongo na biso. Donc nazotia yango nazozwa liko liboka nanga natia yango nano aleka liboka nanga yango oyo nazozwa na kobanda liboso na ai na ngai. Donc nazozwa ai na ngai nazopika yango.
nazotuta ayi nanga. Toujours nazo continuer kotia ayi po ayi nanga etuta manani. Bana na ai po ai ezaka makasi donc na bana opta biloko ezaka makasi nano liboso opoza liboka boete okota pe na moulinex okotize pe moulinex pona ko blender ngo ba ingrédients wana eza pe na problème te nenga linga ko salela ngo na liboka pona za na liboka ne ba o boza na liboka te opina yo ko blender ngo na kati ya moulinex na bidon nazozwa siko matungulu na ngai na bani siko ya kotia matungulu na ngai na bani pe kotuta ngo deja nyonso nazotuta po baepisi oyo solo nango nyonso bomonake solo nango nyonso ya baepisi soki esangani ensemble ezalaka bien na biloko. soki tomoni moyen ya kotuta baingrédient boye te opréféré okatakata nde mwa ndeja kati bimba moko tie eza pe na problème te okosala bemaya fo koluka osala neti mwa kokalinga ngo mokie po mwa matungulu na yo elemba epuis tomate fo ebela. Nga nyonso nazosangisa ngo nazotuta ngo nyonso na liboka po basola baepisi wana nyonso esangana donc ezalaka kitoko makasi. Watanda tozozila kuna mbisi na biso eza toujours kana moto ezotoka po ekolemba avant natia mbisi nazozela ngo fo elemba. Nabandi siko na ndenge nabandi siko kozwa ndembi nanga nazozwa toujours kotia ndembi na ngai epuis nazotuta po nazozwa siko tomate na ngai ona kataki ya mbuma nazo mélanger ngo lisusu nazo continuer kaka ko tuta nyonso fo etutama vraiment bien avant natia ngo na kati ya nzungu na ngai. Soki bandeko bosepe ndenge mama na deja asaleli
bozanga te ko aimer vidéo et osalanga bien soko comprendre Maman Nadège bien te kozanga te kotuna mituna okomante na se na kozanga te kozongela yo na koexplike yo babiloko nini na nini nasaleli me nayebi ke soko olandi video na bokebi bamama bokomona ke eza vraiment facile et puis natilisaka baingrédient ebele te faut moto sentir vraiment goût ya biloko pas trop baépice na biloko vraiment ele moko mpe ezalaka bien te po ozolongola goût ya biloko oyo ozolambela yango nayeba mama mingi nayebi ke botalaka quantité ya biloko ozolamba epuis quantité ya baingrédient ozotia donc voilà vraiment bozomona ndenge naza kotuta baingrédient na ngai donc baépice na ngai nyonso ndenge natie bomoni ndenge ezali bomoni ndenge épice na biso ndenge ezokobima donc mélange yango nyonso tutango boye bamama tuta baépice na yo même ntango ozolama mpe na madesi oyo bozalaka na maboka na bandako eza bien vraiment kozala na maboka na bandako ezalaka bien po moko komixe biloko nyonso tout yango esika moko epesaka mpe solo moko ya bien même ozolambela na madesu même ozolambela madesu même ozolamba biloko mosusu baépice mingi vraiment soki ozokoutilize kotuta ezalaka bien makasi po nyonso baépice wana nyonso eza mélange donc epesaka mpe mwa saveur moko ya bien na biloko bango oyo bazala bamaboka na ndako vraiment bamama bovanisaka bamaboka te na ndako fo kotilizaka yango me baoyo mpe bozala yango te problème eza te ezaka mwinex na ye oblenda yango me kolinga te koblenda yango ezala trop enikama mpenza pati mingi donc faut koblenda yango mwa likolo esalaka neti enika mingi lokwa aleti loko otutu ya kotuta donc voilà namoni déjà épice na nga boye c'est bon donc bomoni l'épice na ngai ndenge enikami donc voilà sikoyo nazo kobanda liboso na kotia makayabu na ngai donc nazo utiliser makayabu epi na mbisa okauka o babengi mungusu donc yango bolanda nga vraiment na bokebi bamama recette oyo ezali malamu makasi donc à suivre nazo tuti baépice na ngai sikoyo nazotia mungwa tana botuti baépice na yo boye après nazotia mungwa na nga oyo babe yango rock salt ezalaka bien mpenza donc yango wana natiango mokie po kotala donc nazotuta yango lisusu donc ngoyo natie munga na mokie mpo nayebi ke nakotia susu makayabu na makayabu na ngai yango oyo eza deya nasalaki nalongolaki
na kalinga ko mwa muke ko kalinga moka ya likolo makaya bwango yo naza ko salela. Donc voilà, ezali pesa mafuta na biso oyo ezalaki deja na moto yango yo. Donc nazozwa siko ba épice na nga oyo na tutaki na liboka ozotia na kati, nazokalinga yango. Donc nazokalinga donc nazotia ba épice na nga, nazotia ba épice na ngai, nazotia ba épice na nga. Donc tiango na moto et puis nazozwa donc na ba ingrédients na biso totuti ezali tomate ya mbuma, ezali matungulu, ail, ndembi et puis totie na mungwa. Donc totuti yango ensemble. Tango na tuti yango boye yango sikonde tozo kalinga yango avant kotia ba biloko misusu. Nazobosala pete kotia, nazotia muscade nanga. So ozalaki na muscade ya poussière boye te, okoki mpe kozwa oyo ya mbuma wana okotuta yango mpe ensemble ntango obandaki kotuta ba épice na yo boye. So ozalaki na oyo ya poussière te ya mbuma okoki mpe kotuta yango kaka ensemble na ba oyo tuti oyo. Omoni ke na tuti yango vraiment enikama makasi te, donc na tuti yango mwa likolo po nazalaki na besoin te enikama vraiment makasi. Donc nazozela l'épice na ngai ebela. Nazozwa sikoyo solo na biso babengi aubergine solo mpe nazotia yango deja na kati to etoka nango nano ensemble.
nakozwa pe soko oyebi ke ça dépend mutu oyo ndenge alingeli dongo na ye. Soki alobi dongo na ye ezala kaka sauce blanc nde okoki otia tomate purée te. Mais sikoyo ya ngai encore papa ye alingi ezala mwa sauce ezala mwa ya rouge, donc nazotia tomate purée un peu, donc pas trop. Oyo alingi ya ye ezala sauce rouge, donc voilà natiango mingi mpenza pe te sikoyo naza komélanger. On mélange yango nyonso. Na ba aubergine na ngai nyonso. Tika boye pour tomate na biso nanu ebela vraiment bien. Tomate na biso etoka ebela bien. Soki ba épice na biso ebeli nde bokomona ba biloko nini oyo tokotia next, donc oyo tokotia après. Et puis, kobosana te kotia feuille laurier. Feuille laurier wana otiaka moko. Po naza na besoin ya goût penza ya dongo. Omoko pe bepisi so eleke ebele. Misu balinga bepisi ezala ebele, mais nga nalingaka bepisi nanga ezala penza trop te. Po naza na besoin na sentir goût ya biloko oyo naza kolia. Yango toujours foko ba mama koyeba quantité ya biloko zola mais puis quantité ya ingrédients. Donc c'est vraiment important, mais ça dépend ya mutu. Bato musu alingaka bepisi penza yokana bien. Donc nazotika ba ingrédients na ngai ebela donc de la tomate pour solo déjà zo bimisa ya mobesu. Donc batumi batunda nga mama na de ndenge nini yo lobaka tomate faut solo ebima ya mobesu. Ya mama sola mobesu na tomate ezalaka. To mobesu na tomate ezali, donc yo moko okomona ke milinga to yebimata o sentir solo ya mobesu ya tomate. Donc mpe ebako kende ezokende na kosila mobesu. Donc okoyoka pe solo nango ke ikomo longwa ya mobesu wana, donc on sentit solo tomate ekomi solo moko ndenge mosusu. C'est ça yango mama demande déjà barafo odinga po koyebaka solo ya tomate na yo vraiment ya ngai wana ebima ebela bien. Après nde okoyota biloko tango otia biloko na yo, surtout biloko dongo eza biloko moko eumelaka te. Donc faut la penda sur ingrédients na yo nyonso tie ebeli. Après tango oyo olanisa biloko na yo vraiment ezala kaka wow. Donc tango mutu azoliango azosentir solo ya ngai te ya tomate, azosentir vraiment goût ya biloko ezobima. Wana ezalaki kaka mwa question bandeko batuna ngango mingi yango moni nalingaki na expliquer bango. Donc sur la tomate ya mobesu okoyoka ngo na solo, et puis tango ekobela pe okoyoka ka solo ya ngai wana ya tomate esili. Yango faut kotika bepisi na yo etoka vraiment makasi po tomate azalaka ngai soki abeli te. Soki abeli te tomate azalaka ngai. Donc on remarque que mutu azolia biloko maoyoka mwa ngai wana na mwa munoko ezali. Po nini tomate ebeli vraiment te. Donc voilà. On va continuer pour balola ba ingrédients nanga.
oyo ezali na sauce ya rouge mpona kosala dongo dongo. Mais oza na besoin ya sauce kaka blanc nde kaka totiaki nini okotia no sauce ya nini tomate purée te wana nde sauce noki ebima kaka blanc. Mais soki ça dépend moto alingi alia soki alingi ya rouge nde okoki kotia un peu ya tomate purée. Donc voilà. Ah, biloko na biso. Donc kitoko makasi faut komeka pe nde mungwa nanga na tiaki. Donc mungwa penza ezwi malamu ndenga na lingaki. Siko nazozwa makayabu nanga. Kayabu nanga yango yo nakalinga tonka mwa likolo. Nazotia makayabu. Donc eza makayabu bakalinga mais ya moto moko. Pour kalinga makayabu no ya moto moko. Eza lokwa ndeti ekalingami ndeti ekangami te. Faut comprendre la yenza. Donc makayabu na ngai yango yo. So good. Donc elimi penda kitoko makasi. Elimi kitoko makasi. Okosala ngo pe ka boye pe mutu alia ngo alie ka makabu nde eza boye. Mais biso tozosalela ngo na repa ya dongo. Siko nazozwa dongo nanga. Nazozwa siko mbisi na biso oyo totokisaki. Donc mbisi na biso bomoni ngai mbisi omwende na tokisaki ngo na mungwa nango. Donc toki penza elembi. Nazwaka mai na sopaka su te na passer su na mai wana obebisi goût ya mbisi. Donc faut kozwa cuillère ndeta boye potango olongola mbisi na okaka mai wana ezotikala na nzungu. Donc yo ozwa kaka mbisi na yo. Donc goût ya mbisi na yo elongwe te. Po nazwela ngo technique mususu liboso ezalaki yo kotia mbisi au passango bien après aux zeli au tient on a ma elembi après au tient na congélateur. Donc ils aussi ça peut na goût ya mbisi. Donc ngoyo nazo longola. Donc on a mis na yo pour qu'on a la lutu ya boy. Donc cuillère à boisa bien pour ezo longola directement mai. Donc mbisi déjà signon c'est longwe mais mai et titane. Oso lobi osopa mai nango opasaka ngo lisusu. Donc goût ya mbisi na yo nyonso ekei. Donc maman opère de déjà goût ya mbisi. Moni ndenge bimi. Oh my god. Solo kitoko moko ezobima. Oh my god. So yummy. So yummy. Donc kolamba baye kolaka kaka mama. Donc ba mama foko kriaka siko nazozwa dongo na ngai po nakataki yango yo nazotia.
dongo na ngai natie naza kobalula yango. Donc solo moko ezobima wa ba mama. Oh là là, so yummy. Donc tongo lambeli papa boye, papa kozala déçu te. Donc faut ba mama ko créa. Donc yo po yebeli na ndenge système mususu. Yela pe papa système ndenge mususu, papa meka. Papa yemoko akoyoke akosentir. Papa olobano maman yelinga na biloko différent. Elambeli oyo changer bien de. Donc biso nyonso tozali kaka koye koloba bikolamba baye kolaka kaka. Donc faut ye kolaka ba mama. Mwasi azali créatrice. Azali créatrice. Donc moi il faut qu'on crée toujours. Et là on a cause à la main comme tango zo ça et on a ba différent et l'embelli. Donc mutazo comprendre te azoloba mais na mona lamba ka juwa nde mususu na mona nde mususu c'est ça. Si connais ave na zo zo mai na nga ya moto. Moni neto sali dongo na biso. Naloza siko mbuma pilipili na ngai babito kwa mbuma pilipili ya vert bokoko. Babi pilipili ya kobweta bokoko. Ezanga te ba mama bwaka mwe pede pima. Donc so buto alinga pilipili ebele okocha 2 mbuma ou bien 3 mbuma. Ça dépend na muto so alinga pilipili. Donc maman na déjà yeli bino repas ndeni okosala ba papa do wa repas ezali vraiment bien makasi. Ba mama pe mingi to linga dongo. Mais ba dongo faut mama kozanga ngo na ndako te, faut ko lamba ngo par semaine à 3 jours ou bien 4 jours. 3 ou bien 4 fois par jour. 3 ou bien 4 fois par jour. Donc faut lamba dongo na yo par semaine 3 à 4 fois par semaine ezali bien makasi. Vraiment bolimbisi moi mamba makela na bana ko déranger. Donc nati bilo na biso ezotoka dongo donc na vi mai nanga ya moto comme habitude. Donc pour ma ya moto mai ya moto izaka bien. Puis todo ni sanzo na biso. Donc ezali dongo ya zei. On a besoin ya zei wana. On a besoin ya zei wana penza. Mais dongo na biso puis ya zei boye kokolyango na fufu, kokolyango pe na kwanga. Ba misusu bali yango na makemba, ça dépend ya moto hein. Mais ngai na préfère yango na fufu ou bien kwanga. Donc c'est bon. Donc bilo na biso ndenge totiango boye. Omo ndenge bimi déjà wa. Na tiango penda pe trop rouge penda te. O tola ndenge papa lingi. Ndenge papa lingi biso basi toliaka ka na cannelle ya ba papa. Soki papa lingi boye
biso fe pe toliaka nde papa alingi. Donc eza torkos nde eza boye nakoefinika yango te mpo naza na besoin dongo na ngai etikala kaka vert. Soki omeki kozipika yango okomona vert wana ekochange couleur. Donc pour otika nzungu na yo boye mais tout le temps ozochekaka yango koningisaka nzungu na se po omeka kaka kotalaka yango ozobalola po vert na yo wana echange te. Po soki omeki kotia ozipika yango donc vert nango wana ekochange couleur. Donc soki olingi dongo no ebimaka vert faut pas ko zipika. Donc natiki nzungu na ngai etoka et puis asilika biloko na biso ebeli. Donc ekomi déjà prêt mpona kolia. Donc biloko na biso ebimi torkos nyonso ebimi parfait. Donc ekomi prêt mpona kolia. Nazosalela yango semulina. Tokolia yango na semulina. Donc mbisi etondi na kati ya nzungu. Oh wow. Donc voilà. Bilei na biso yango dongo ezaka repa moko bien makasi bien owapi. Donc merci awa fufu na biso tolamba semulina ya pembe. Semula pembe tokolia mana semulu ya pembe. Et awa ezali biloko na biso dongo na biso yango oyo tokolia. It's ready to eat. Tolia kuna semulina. So fufu na biso ya pembe. So beni semulina. Donc merci beaucoup na batu nyonso bobandaki na ngai ebandeli mpe bokomi na ngai na suka. Omoni ndenge recette na biso ya lelo ezali dongo oyo abengi gombo. Yango oyo ezali recette ya lelo mama na deja ayelaki bino ndenge nini okoki kosalela yango. Donc eza recette moko eza yango facile. Donc oyo ezali ya sauce rouge. Yango yokande ezodenda. Donc eza yango ya sauce rouge. Yango tosalelaki ya mokolo ya lelo. Donc repas ya lelo ezali dongo na biso na makayabu na mbisi okauka oyo babengi nzombo. Mungusu hein. Et puis totiaki aubergine na kati. Donc dongo na biso ebimi wow. Et puis yango toliaki tokolia yango na semule na biso ya pembe. Donc voilà. Ezali repas ya lelo. Soki po ozali na accompagnement okoki po okokompagner yango na Thomson ba kokalinga
Sylvia Thompson yako tumba kaka yo. Donc ekokende wow. Donc merci beaucoup na bande konyos pour bande kinanga bandeli. Et puis beaucoup minanga na suka. Manzamba lola a monabino. Oezali biloko ya lelo. Donc soko ozali mutu ya sozali mieux na kati ya chaîne na biso kozanga te ko aimer vidéo ozana question oki ko commenter. Donc ekosala pe kaka wow. Vraiment tout le monde à la prochaine. Ba bisous na bino na ba abonné nanga ba nouveau na ba ancien. Donc vraiment ba bisous na bino tout le monde anime balasima. Bye bye. I gave you my heart.